Na mois de la femme wana topreparaki mwa eloko, sujet moko topreparaki mpona bamama, kaka mpona conseil moke, kaka mpona bamama. Mwa wana nde mwa cadeau mpo mama. Makambo mosusu ezalaka, soki ezali tozonégliger yango, eza moke, mais tonégligeaka biloko mosusu kaka mike mike, tonégligeaka liteya pete kaka. Eza polémique te, eza critique te. Biso nyonso tosalelaka yango, biso toza na badéfauts. Na mois de la femme, ndenge eza eloko ya bamama, eza likambo na nzungu ya fufu. Eza mpe sujet mpe baninga bapesi nde todéveloppaka, todévelopper yango, epesi mayele. Likambo na nzungu ya fufu, baninga, toza na bandako mingi, bamama mingi, bajeune fille mingi, basi bakolo basalisaka bamama na bango, oyo mpe bamifutelaka ndako. Congolais nyonso, Africain nyonso aliaka fufu. Fufu ezalaka elengi mpona kolia yango. Tolambaka yango na nzungu, tozalaka mpe na nzete na yango ya fufu. Mais na kolamba na yango mpona elengi wana, soki tosisi kolamba, tokataka fufu, totia sani, tolie. Nsima na yango, tosundoli yango. Eza na bandako mosusu, toyebi bandako te, moto na moto akoyeba esika ekozwa ye. Soki asalelaka yango, tokochanger. Soki esanga mpe nasalelaka yango, nakochanger. Soki tolambi fufu, toza tosundolaka fufu ata 3 jours na nzete ya fufu. Mosuku kuta kotia ata mai na nzungu ya fufu wana te, kaka ndenge asali kokata fufu wana, atika yango kaka kokauka na nzete ya fufu. Depuis nzungu ekauka na yango wana, bandindi bazotelemela yango. Mosusu akosala, asalaka, alambaka fufu, azwi fufu wana, sikoyo akotia ne mai na nzungu na nzete ya fufu. Mama, ekobima pokwa ti ntongo, nzete ya fufu wana esukamaka te, ni nzungu ya fufu wana esukamaka te. Bamisusu mpe bazali, ekozwa bango te. Oyo asalelaka biso, biso soki tosalaka yango, ekoswa biso, ekoswa kutu te, mpo eza conseil ya liteya pete mpona Journée de la femme. Bamisusu bazala yango mpe, soki balambi fufu na bango, alambi fufu, asi kokata kaka sur place wana. Ntango asi kokata, atie ata na thermos, ata na sani. Soki aza na thermos te, omona konika, aniki nzete na fufu wana, azwi nzuku na anikiniki pembeni. Soki ekangamaki na so, omona atiki, atie kaka mai. Ntango akosisa kolia, ata sisi kolia, soki après ba 30 minutes, azongeli nzuku na fufu, alongoli yango, azwi lutu, abendi esika ekangamaki wana, azwi, asokoli na nzungu propre. Toza na bamama modèle ya kokesana, toza na basi modèle ya kokesana. Tolobi te ke eza ke polémique, ke tobwakeli bamisusu basalaka te. Eza conseil mpona biso nyonso, mpona cadeau ya le 8 mars. Esika ozali, soki ofêter te, ata ofêtaki na feti wana, na banzi olambaki fufu, mama, soki na feti ya le 8 mars wana okosala, bolambaka fufu, bozwi, bosundela bino nzungu ya fufu, boyeba konika yango. Après, okende na salle ya fête, bokonika nzungu na bino ya fufu, bokotia yango. Po ntango tozotikaka banzete ya fufu, tozotika banzungu ya fufu na se na bamai mosuku te ekauka, tozomilukela bamaladi, tozomilukela bainfection, bandindi bakotambola wana, mipepa libanda, bamaladi kaka nzungu wana. Ntango okosisa, ata après 2 jours wana, ekosokola yango, après lobi nango ekosokola nango, bandindi bakotaki mingi kaka nzungu wana. Oye kolambela bana, okomoka bana bakomo lelo mabumu pasi, libumu pasi, papa kuna ndako bamaladi, badiarrhée. Donc eza mabe, tochanger. Oyo ayebiki asalelaka yango, esika ekozwa ye, achanger. Soki mpe ekozwa ngai, na changer. Nde cadeau wana napesaki ya bamama. Toza na mosusu, ye soki balali na, alali na mbeto, kolamukana eza mpasi. Likambo na Facebook, au lieu abimaki eta na bana so bakokende na classe, breakfast ya bana, soki mobali na akobima mpo akende mosala, to bata soki mobali ake mosala, abimaka ntongo-ntongo, mama ye akotikala kaka boye, likambo na Facebook. Nano abongisi bana te, nano akolopi ndako te, nano asokoli basali te, nini te. Bamama oyo basalelaka yango lelo, eza moka bamama na bajeune fille. Jeune fille, mamama ya kolamuka depuis ntongo ti 12 heures, aza na kaka na Facebook. Avant akosalaka makambo wana, olamuki, osokoli mai na yo, otandi mbetu. Kotika mbetu no lokola soso te. Mwenge soso ndenge atambolaka, ndenge atikaka, eza bien te. Okokuta mwasi otoke na ndako ne kokoko, ozokoma ti 10 heures, 11 heures. Oyo eza kosala mama, mpo eza mokolo ya bamama. 10 heures ti 11 heures, asali nano eloko te, ndako sali te, bakopo asokoli te, basani asokoli te, azalaki ne kaka na Facebook. Azalaki ne kaka na telefone, likambo ya kotonga, apesa information osongisongi news, apesaka oyokaki oyokaki boye. Biso mama tozala na bitito na totika bajeune fille, bana na biso bazokola, bazolanda biso. Kolamukaka ntongo na kofanda ti 12 heures, mwana mwasi basukolaka mai te. Jeune fille, mama ne bien seta mosusu mpe aza na jeune fille yango ya mokolo, mama ne ayebi ke mwana kosalisa mama mwana kuna, ye mpe kuna. Jeune fille akolamuka kosukola mai te, ayebi kokolopa te, ayebi kosukola basani te, aza na mama ne na kati ya ndako, akozela mama na ye akosala mosala. Mama, ba jeune fille, bochange. Bozokende mabala, boza na préparation ya mabala, yango nde bozomona mabala ezosimbaka te. Okende libala boye, une année eza mosika, libala ekufi mpo omeseneki. Surtout biso bana baza na Poto awa, ya biso na Congo, mpo mosusu tokoli na Congo, toyebi ta tozalaka bana, oza na seta, oyebi déjà kosukola basani, oyebi déjà kolamba, oyebi kokomba liboso ya ndako. Mais awa na Poto, mingi bayebi kolamba te, mingi bayebi ata kokata soso. Soki opesi jeune fille moko na Poto awa, bamisu bayebi, nayebi nyonso te, kata soso normal ndenge ezalaka, akokatela soso etengami boye, oyo eke boye. Bayebi kolamba te, loso kaka bayebi, kaka kolamba loso na cooking rice na banzungu ya bamindele. Mais soki opesi ye loso banzungu ya biso boye, mwana kolamba yango mobesu mpe kozika. Mwana aza kaka distraction, kaka na telefone, azokatisa balabala, elongi kaka na telefone, na motuka ekonyata yo. Mwana azolamba, mama atikelaki ye baleki alamba, mama aza na mosala to mama akendaki esika mosusu, akokutana batuti pondu te. Jeune fille, soki auta pondu, aza kaka boye, auta pondu, aza kaka na Facebook, aza kaka kota na Facebook. Toboyi te, Facebook eza mabe te. Bolingo kaka na Facebook kuna, mama oyo bolingo bozokelinganaka na Facebook, oyebi bato yango, oyebi soki aza mami waka, soki aza cobra. Bajeune fille na biso, surtout bozwaka matoi, tozosimba bino. Jeune fille akolamba fufu ya mobesu kuna, ekobima mobesu. Mpona nini? Mpo azalaki kolamba nzete ya fufu kuna, azotya, aza kaka miso na Facebook, abelisi fufu mobesu. Jeune fille, pondo akotuta yango mibimba lokola otabaliaka. Jeune fille ayebi kokata soso te. Jeune fille ayebi kosokola mai te. Ndenge tolamuka na ntongo, asokola mai, mai nazo kosokola yango 17 heures, 16 heures, misusu ata ti butu akolala ndenge wana. Siko soki na libala, mobali yango akosupporte yo, akosupporte yo te. Likambo na telefone, bajeune fille bakoti soki ba eza banini ebele, bakoti kofingana kaka na telefone, kolinga bapapa ya bato. Yo jeune fille mobimba ozokelinga papa na Facebook, yo papa ozokende epa moninga na yo, olobi yo camarade ya papa, mais ozokende olinga bajeune fille na ye. Jeune fille azobanga su teke, amoni ta ya papa, otala okomona ete mosu azaka moke boye, kakonda, mais kazokende kolinga papa ya bato abota bana 10, tala monene molai. Finalement, bana na biso tokomi wapi? Eza journée de la femme. Oyo nyonso yebiki kozwa ye asalelaka makambo wana, achange, tochange. Eza mpona biso nyonso na bana na biso bamama. Toyeba ndenge, surtout biso bamama toza na Poto, toyeba ndenge ya kobomba bana na biso, kolakisa bango coutume na biso, kolakisa bango mateya na biso. Awa koko aza te. Oyo koko azalaka soki mwana alingi okende libala, oyo koko azalaka soki mwana alingo alingo mwana aza boye, ye nde akolakisa ye nzela. Koko aza te, totya soni pembeni. Soki oza na soni, tozwa baninga na biso ya groupe wana, okokotinda mwana no ya mwasi: kende mpo mama fulani, kende mpo mama Ariete, tangisa mwana, vie eza boye. Zwa bajeune fille batomboka, kopona te e mpo afinganaka, mpo ya tomboka, oyo alataka boye. Zwa oyo babeba wana, tozwa, tokolisa bango, tolakisa bango coutume na biso ya baafricain, mpo bazwi mingi coutume ya kimondele. Bana biso babebi na bamama mosusu aza mama, mais akoti mpe na kicoutume ya kimondele. Yo mama, yo okoti na kicoutume ya kimondele, yo jeune fille okoti na kicoutume ya kimondele, yeba kochange, bozonga en ligne na kati ya coutume na biso baafricaine. Tobebi, tobebi mingi, tobebi, tobebisi bana biso mingi. Bana bazoyeba bolingo te, mwana azokende nde kaka bongo bongo. Bana bazomela badrogue, bana bazomela masanga. Okomona jeune fille bomba amelaka whisky mobimba, mpe respect na kati ya ndako te. Bozala na botosi na kati ya bandako na bino. Bajeune fille mingi nazosala likambo na botelefone, ebebisi bana mingi. Eza mabe to kotala, eza bien mpona distraction, mpo ana mpo tozala makambo mingi ya distraction te, ekosalisa. Mais ezala intelligente, tozala mayele na biso bamama, tomi intéresse mingi na likambo oyo. Eza mabe te. Avant kosala likambo oyo, bongisa ndako na yo. Sokola banzungu na yo, sokola nzeta fufu na yo. Nzeta fufu etikalaka mingi, bamisusu batikaka kaka libanda bongo vo batandi yango ata na matiti na nzungu ya fufu. Boyokela yango mawa, mpo yango nde elesaka biso. Mutu nyonso alingaka fufu e, me totiaka so na nzungu wana te. Oyo basalelaka sava, oyo biso bamisusu biso tosalelaka te, na bo basalelaka te, toyebi te. Eza nde conseil ya ensemble te, bakosalisana. Naza na mingi ta koloba, yango nde nalinga kodédier bino nani journée de la femme malamu. Oyo bakofêter, ça va, oyo bakofêter te, ça va. Totia mabondeli na mboka na biso, na mboka ya Butembo, esika bazobomaka bato na babukavu kuna, bafemme viol. Nde mokolo yango, le 8 mars, il faut tokanisa mpe bafemme viol oyo bazoboma, oyo bazovioler ti bala mike. Totiango na mabondeli. Nzambe asalisaka biso un jour ke toka kimi ekoti na kati ya mboka na biso. Naza makambo mingi ta koloba, bato mpe baleki mingi, moye natanga bakombo te, bamama.